Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Il y a Fantastique Info, moi je suis un peu na bokebi nyonso bozali kolanda ngai bato ebele bamona nde o papa yala azosala mosala te babutire oyo ndenge efani bo tous les 20 les 17 sac ezali ya mama Paulina lelo eloko ezopesa passe transport eza te tala ndenge butire ekatami transport eza te yango wana awa nga nazozela transport soki transport ekumi babutire oyo ekokuma na bilanga na ye soki ekumi na bilanga na ye bato bazolona na kofilme mpe bato oyo bazolona mpona koka kotingela ye bomona te nde boye na boye naza na manioko manioko bolobaka butire butire manioko yango na miso tomonaka te manioko ezali tala moto nete butire bauti kobimisa na moto baye kotika awa na ndako awa nazoluka lisusu camion mpo ekende ti na bilanga nyonso ezali badépense na bino bozomona neti papa yala azosala mosala te papa yala azokosakosa biso na kokosa motu moko te me ezali mosala oyo biso tozosala biso nyonso ensemble ngai na bino tozala liboke moko mpo tokoka kokombatre nzala oyo elingi ekota na biso na plateau surtout bino bato bozala na bilanga na plateau bosala nyonso nde soki kote na yo oza na zone rouge te sala bilanga butire ezali yango wana ngai nalobi mingi te awa nazosala recherche ya camion mpona bimisa butire oyo tala etat ya butire butire yango oyo me transport ezopesa biso pase yango wana soki yango ebimi bokomona mpe na bilanga nakosala video mpona lakisa bino nde tala niveau biso tokumi na misala oyo tozosala nakanisi bolandi na bokebi nyonso soki bokozala na mituna ntango ngai nakobima bokotuna ngai mpona répondre bino o bien ntango biso tokopiblie message oyo ngai nalobi lelo a partir wana mpe tokosala bino baexplication détail ya moko na moko kati na bino mpo bozala kati na biso nasengi merci na bino na balandi nyonso ya fantastique info ngai wa bino agronome lumwamu yala bomoni awa tokumi na ntango oyo ndenge nayebisaka bino nani mbote deja se napesaki awa ezali tozocharge biloko mpo tomema na bilanga na yo tokopiblie soki biso tokumi kokitisa mpe tokolobela yo me message baquestion bokopose ngai na nsima ntango ngai nasali mosala mosala esili wana ekumi ntango na bino ya kopesa banini bato bazomatisa babutire bango oyo bazosala mosala omonaa nde o yala azolia momo yango oyo biso tozosala etikali moke tokende na bilanga na bilanga tozokende ngai oyo nazolokota babutire oyo ekweyi na se ezali malamu yo tia na ekouteur na litoyo mpo oyoka voa yango wana yoloba na yo sala mosala esala mabien nakoyo kosabote mosala na yo ata mokolo moko te mpo nayebi yo ozosala mpo nga nazala yango wana naza fiere na yo nazali na litoyo ya kolona yeyo bernard mopeti mbongo ye azokende na ngai naboyi esili awa tozocharge mpo tokende tokokende ti na bale motango tozokitisa mpe tokofilme kokitisa na kati ya bilanga nakanisi na kiliki wana oyo azotia monokomandolomuselu Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.